Mokoloya mine. Motema mpe bozwi. Pona nini ozali komela mpe kolia na bafuti simpako mpe bato ya masumu? Moto ya nzoto makasi ya lukaka monganga te, bobele mobeli. Na yaki pona bato malamu babongwana te, kasi pona bato mabe. Loba na biso makambo kitoko ya bokonzi na Nzambe. Banga te etonga moke, po tata sepeli kopesa bino bokonzi. Tekisa nyonso ya bino pesa babola mbongo. Bozwa saki oyo ebebaka te, bobombisa bozwi na bino na likolo. Kuna ekobeba te. To moyibi ya koki koyiba te. Pe mpese koki kobebisa te. Po epai bozwi ezali motema pe lokola. Mwasi, okangola mina bokono na yo. Tala, tala Biki, ezali likamu isi. Abiki kumisa mokonzi pe pambolama. Kumama motei, pambolama, to kumisa Nzambe. Mibuzo mina mwambe ya mpasi, Nzambe abatela yo. Mikolo motoba ezali pona misala. Yaka kati na mikolo wana kozali Biki, mokolo na sabata te. Hey, bakosi, bofungola kampunda to ngombe na bino mokolo na sabata ya komelisa yango maite. Natuna bino na ino, mwana ya balayama oyo satana kangaki mibuzo mina mwambe. Eko kakita kango wa mana sabata. Ndenge nini mbongo mpe bozwi ezali kobalana na bokonzi na Nzambe? Eloko nini mpenza emwananaka ya ntina mpo na ngai? Esika oyo bozwi na ngai ezwaka ezali kotalisa ngai nini mpo na lolenge ya motema na ngai? Nasalaka nini liboso ya mibeko ya Yesu oyo etali kobomba bozwi na lola na esika ya awa na mabele? Yango ekokaki kokokana na nini na kati ya bomoi na ngai?